Jean 8, 51. En vérité, je vous le dis, si quelqu'un garde ma parole, il ne verra jamais la mort. Luc 13, 24. Efforcez-vous d'entrer par la petite porte, car je vous le dis, beaucoup chercheront à entrer et ne le pourront pas. Apocalypse 3, 20. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix et ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Apocalypse 2, 10. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. Sois fidèle jusqu'à la mort et je te donnerai la couronne de vie. Jean 3, 16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Romains 6, 23. Car le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 19. Si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus, et si tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Oh yeah.
merci tokutani lisusu na sima ya séminaire oyo elekaki 2 jours mpe ba frère oyo ba intervenir tomoni pasteur Daniel Drinks mpe tomoni mpe pasteur Spark bango mibale bapaya mpe bafandi na biso awa na Congo bazali étranger ya penza ya makasi te mpe yango wana to bapartage elongo na biso bateme oyo bazalaki na mitema bongo tozongisi Nzambe merci lisusu ete bosepeli kobianga biso mpe tozali kozwa bapel tozali kozongisa moko na moko oyo azobenga merci mingi ndenge ata ntango na zalaki mwa ndambu moke na bimaki moke na kote ya bakikwiti pour l'évangélisation kikwiti ti kote ya Chikapa avant kokoma na Chikapa na katikati wana bongo tosali lokola plus ou moins 2 semaines mpona sango malamu ekoka kotambola bongo nazongi mpe lisusu en forme nazongisi mpe Nzambe merci lelo tokutana na kulendisana kati na mokanda oyo ya Biblia maloba na Nzambe nasepelaka bandeko oyo bazobenga balobi oui pasteur vraiment soki otangaka Bible te oyebisaka biso kaka makambo morale tokokaki ata kolanda chaîne na yo te mais lokolo otangaka Bible mpe ozali koexploiter maloba na Nzambe nesika yango tozosepela makasi merci mingi pamba te biso tozali la Bible ouverte boyebi émission na biso zali kotanga Bible koyebisa Nzambe alobi nini makambo morale ekoki koya na sima ba conseil mosusu ekoki koya na sima mais oyo euti na Bible oyo Nzambe apesi biso ça c'est les conseils de Dieu. Bible c'est les conseils de Dieu, l'oracle de Dieu. Yango wana biso to kangamaka mingi na ba rouleau oyo to kangamaka mingi na ba kasa oyo mpe ekopesa biso toli koleka biloko mosusu. Alléluia. Na ntango oyo tozwa mokanda na Thessalonique ou bien épître de Paul aux Thessaloniciens chapitre 1er car chapitre liboso tokoki kotanga banda verset 3 kosuka na verset 5 nesika ango tokoki kozwa eyano to elendiseli bilei ya mokolo ya lelo pardon de kokotika chaîne te kotika émission te koleka mbango te fandisa motema fandisa vraiment nzoto na ndako yokanano oyo Nzambe akoki kopesa yo pe akoki kolendisa bomoi na yo liboso na yo so tobondela nkolo tokimi liboso na maboko na yo yo mokolo maloba eutaka epai na yo moto moko te akomi Bible na mayele na ye moto moko te akomi makomi oyo na mposa na ye pamba te yo moko tatoli ete uta posa na moto te mpe na makanisi na moto te mpe na bokosi na moto te ete akoka kokoma n'importe quoi non eutaki epai na mapema mina yo elongo na molimo na yo kokontrole bakomi mpe koinspire bango souffle na yo epai na bango mpe maloba na yo oyo ezali bule ekomi epai na biso merci mingi tokokaki kobunga motindo na motindo mais tozwi volonté na yo katikati na biso zwa lokomo mpo na Bible tika ete wana ezali biso kotanga molimo na yo a illuminer biso apesa biso lumière ya malamu ya texte mpe toyoka mposa na ye ezalaki nini mpe oluki epai na biso nini yango ezali litomba mingi pambola bayoki basi mibali bana mike mikolo mpe tika ete pambola pe lisusu mboka na biso bakozi na biso tosengaka ntango yonso unité epai na yo mpo ete lelo na lobi ekolo na biso ezwa renommé tosengi yo na nkombo na Yesu Kristo amen. Tozwi première épître aux Thessaloniciens chapitre 1er verset 3 kosuka na verset 5 et lobi boye nous rappelant sans cesse l'œuvre de votre foi, le travail de votre charité et la fermeté de votre espérance à notre Seigneur Jésus-Christ devant Dieu notre Père. Nous savons, frères bien-aimés de Dieu, que vous avez été élus. Notre évangile
ne vous ayant pas été prêché en parole seulement, mais avec puissance, avec l'Esprit Saint et avec une pleine persuasion. Car vous n'ignorez pas que nous nous sommes montrés ainsi parmi vous à cause de vous. Tondimete apôtre Paul, yé atambolaki, mpe abandaki côté ya évangile du Seigneur, bandaki côté ya évangile du Christ, mpe akomaki mpe lisusu na Thessalonique, mpe ateyaki. Mais awa na ntango azali mosika na Thessalonique, azali kotindela bango mokanda mpona koyoka résultat oyo ebimi na évangile, bolingo mpe attachement oyo bango bati motema kati na évangile, réputation ya malamu yi, rapport ya malamu yi, eye bongo azali ko féliciter bango. Kanisa évangile esika nyonso nde echangeaka société. Tolobi te bato a Thessalonique bazalaki bango nyonso malamu non plus, mais na ntango évangile yi kokota échanger pe lisusu bato. Pourquoi yona ngai tokoki kozala changer na évangile te? Congo Kinshasa ekoki kozala changer na évangile te? C'est possible. Makambo nyonso ezali possible epai na Nzambe. Nzambe alobi boluka d'abord bokonzi na likolo mpe makambo mosusu ekoya kopesa bila biso. Biso tozala attaché na Bible, tozala attaché na bolingo na Nzambe, tozala attaché na obéissance na liloba na Nzambe mpe Nzambe akotika biso te. Awa apôtre Paul azali kotalisa biso likambo moko, plus surtout na verset 4. Nous savons, frères bien-aimés de Dieu, que vous avez été élus. Alobi awa na ndenge tomoni misala na bino epai na sango malamu mpe ndenge botosi sango malamu bondimi ya solo tomoni ete élection emonani. Bien sûr, soki tolungi toloba likambo ezali kotali élection, ezali biso tokoki kokota na plan na Nzambe te kopesa kombo ya bato ete yo eli, yo non eli, yo eli, yo non eli. Non, c'est le plan de Dieu. Nzambe nde apesaki plan alobi baoyo bakondima Yesu Kristo, voilà bato wana bazali déclaré élu. Soki oyambi nano Yesu Kristo te, yamba Yesu Kristo mpe kota kati na élection na Nzambe. Alléluia. Awa na verset 5, notre évangile ne vous ayant pas été prêché en parole seulement, mais avec une puissance, avec l'Esprit Saint, avec une pleine persuasion. Apôtre Paul azali koyebisa bandeko ya Thessalonique. Alobi sango malamu obiso toteyaki epai na bino. Ezalaki kaka na nzela monoko te, kaka kotumba to koloba na monoko verbalement te. Non. Ezali évangile oyo etondi na puissance. Évangile oyo etondi na Saint-Esprit. Bon, toyoka évangile nini, to eloko nini oyo objet ya évangile oyo apôtre Paul abandaki komema esika na esika. Soki totangi na 1er Thessaloniciens chapitre 15. 1er Thessaloniciens chapitre 15. Apôtre Paul azali kotalisa biso objet ya évangile na ye. Pe tokolimbola eloko nini babengi évangile, mpe ba aspect nini ya évangile ya Paul. Tobandi na verset 1er, 1 Corinthiens chapitre 15 verset 1er. Je vous rappelle, frères, l'évangile que je vous ai annoncé, que vous avez reçu, dans lequel vous êtes sauvés, et si vous les retenez tel que je vous l'ai annoncé. Autrement, vous aurez cru en vain. Je vous ai enseigné avant tout, comme je l'avais aussi reçu, que Christ est mort pour nos péchés, selon les Écritures, qu'il a été enseveli et qu'il est ressuscité le 3e jour, selon les Écritures, et qu'il est apparu à Céphas puis aux 12. Ensuite, il est apparu à plus de 500 frères à la fois. Voilà. Donc, Toyoki réellement était objet à l'évangile et à Paul, et c'est la personne de Jésus-Christ et son œuvre. Yesu Christo a tikinkembo na kuna na lola aye ko kufela biso na ntina na masumo na biso. Ete biso tozwa pardon epai na Nzambe. Ete biso tozwa kolimbisama na masumo. Masumo na biso yonso, mabe na biso yonso ezala imputé epai na ye. Yakota lokola substitut bongo biso tozala pembe liboso na Nzambe.
Voilà, wana ezali sango malamu oyo apôtre Paul abandaki komema koyebisa bato ete est-ce que yo oyebi makambo esisi kobima mikolo oyo ete biso bato na masumu olie tokende na kanda na Nzambe na moto. Voilà, Nzambe a préparé esika, a préparé biso voie, la piste de sortie a tindeli biso mwana na ye kombo Yesu Christ. Okoki ko changer kombo ya évangile te. Okoki ko changer moto mosusu ete akota na place na Yesu Kristo te. Ekobonga te. Mosalo Yesu Kristo asali akufi akundami mpe asekwi mpona masumo na ope mpona masumo na ngai moto mosusu asali yango te. Bato mosusu bazali ko s'autoproclamer o biso nde tozali bikisi. Tozali babikisi de façon que tomona kindenge akufaki, tomona kindenge to kufeli bato tete. Mais tomona ata liseko amboke monalité. Mais Yesu Kristo asekwi physiquement. Amonani pe lisusu pa ina bato. Na simanaye kosekwa. Asalaki 40 jours avant matagikolo. Voilà, tozali na ba preuve oyo Nzambe azotalisa biso à travers ba écriture, à travers ba livre historique, à travers l'histoire était mobiki sasisaki déjà koya katina mokili. Ndeko tika ete okoka koyamba Yesu Kristo mpe ozwa bomoi na seko. Nzela mosusu ya kobika ezalite. Mpe elobami apôtre Paul asisaki koloba likambo na église oyo ya Galate. Akendeki na Galate pe ayebisaki ba Galate. Ba Galate bazalaki lokola koyimayima na ntina oyo na Yesu Kristo. Mais qu'est-ce que l'apôtre Paul avait dit? Na Galate chapitre 1er verset 6. Apôtre Paul a le Bible. Je m'étonne que vous vous détournez si promptement de celui qui vous a appelé par la grâce de Christ pour passer à un autre évangile. Non pas qu'il y ait un autre évangile, mais il y a des gens qui vous troublent et qui veulent renverser l'évangile de Christ. Mais quand nous-mêmes, quand un ange du ciel annonçait un évangile que celui que nous vous avons prêché, qu'il y soit anathème. Nous l'avons dit précédemment et je le répète en cette heure. Si quelqu'un vous annonce un autre évangile que celui que nous vous avons prêché, qu'il soit anathème. Donc voilà, okoya kozwa kolakela mamabe na ntango ozali kozwa Yesu Kristo olongoli kombo na ye yo ti kombo na yo. Gloire ekoki epai na ye, foi, degré de confiance au tozo pese epai na Yesu Kristo yo olongoli yango pe oti kombo mosusu oya kozwa ba malédiction inutilement. Wana ezina to kimi pona kote ete sango malamu ezali mosala o Yesu Kristo asalaki, ezali la personne de Jésus, ezali l'œuvre de Jésus-Christ. Apôtre Paul a le Bible, na acte des apôtres na Galate, Pierre a le Bible. Sango malamu mosusu ezali te. Alobi na Galate Galate chapitre 4 verset 12. Nkombo mosusu te silisi ko pesa mawa na se ete tokoka kobika kati na yango ezali nkombo na Yesu Kristo. Yango wana évangile oyo tozo mona na Thessalonique na première épître aux Thessaloniques ndi alobi évangile nango na prêchaki kaka na monokote. Mais deuxième chose, qu'est-ce qu'il dit? Non seulement en parole, mais avec puissance, avec l'esprit, c'est avec une pleine persuasion. C'est-à-dire nguya ya kobikisa ezali nde na kati na évangile yango. Nguya kobika ezali pa ya moto mosusu te, non na kombo na Yesu Kristo. Lobi kompe pardon de péché ezali kati na Yesu Kristo. Okoki ko changer sika mosusu te soki te bobenga boyambi kaka pamba. Yango wana yebisi bango alobi biso pe to vandeli nde kati na yango avec pleine persuasion, conviction na biso. Non seulement tozo ti abino kaka na langage, mais na biso pe lisusu to vandeli nde yango. Na biso pe lisusu nous sommes convaincus. Tala soko tangi Jean chapitre première épître de Jean. Jean yemoka azali koloba. Makambo yo biso to monaki. Oyo biso to yokaki, oyo biso to simbaki na maboko na biso. Yango wana nde tozo yebisa bino ete bino mpe bondima na motindo ete biso nyonso tozala na lisanga na biso ezali elongo na Nzambe.
Voilà wana ezali socle oyo tokoki kolongola te soki moto ayambi Yesu Kristo azali elongo na Nzambe. Apôtre Paul mpe bate yoso oyo babandaki kote avec foi bango bazali ko soutenir ete Yesu Kristo nde azali nkolo mpe mobikisi. Lokola lelo ngai epai na ngai na sisa déjà kotatola depuis 1990 ete Yesu Kristo atikala nkolo mpe mobikisi na ngai libela na libela. Tika ete ndeko ata à partir d'aujourd'hui, à partir de ntango okoki pe lisusu kozwa décision ete non nazana mobikisi mosusu te na pengwa mito na yoki maloba na bato mingi banda lelo na ndimi ete Yesu Kristo atikala nkolo mpe mobikisi na ngai kati na bomoi na ngai. Voilà apôtre Paul nasima ayebisi bango alobi eloko na misato. Notre évangile ne vous a pas été prêché en parole seulement, mais avec puissance, avec l'Esprit Saint, avec pleine persuasion. Car vous n'ignorez pas que nous nous sommes montrés ainsi parmi vous à cause de vous. Yango wana bomonaki bizaleli na biso epai na bino. Ntango tovandaki elongo na bino, bomonaki bizaleli na biso. Soki bato babandaki koyiba, est-ce que bomonaki biso miyibi? Soki bato babandaki kindumba, bomonaki biso kindumba, tosimbaki bakisi, bizaleli na biso epai na bino na ntango tovandaki bozwaki modèle. Bomonaki vie modèle dans le Seigneur. Alléluia. Donc toujours mon a été apôtre Paul il y a zalaki motomabe bino boyebete abandaki ko persécuter église mais nantango abongoli motema nantango Nzambe abiangiye moni asunoli oyo mosusu ezali cher mpe ati molimo liboso ati kondima liboso ati espoir epai na Yesu Kristo liboso nde aisilisi koloba ete évangile oyo bango bayokaki yango wana nde bango pe lisusu bapôtre Paul ezali non sagesse de langue oyo babandi kokosa bango non na bango pe bazali convaincu kati na yango nde omoni habitude to caractère pe ba œuvre ya sika ici déjà kobima. Voilà ne sika yango tozali komona trois phases minene oyo évangile ezosala. Soki oyambi Yesu Kristo okoyamba na nzela ya koyoka bien sûr tokoki ko supprimer te pamba te maloba nde epesaka okondima na nzela na koyoka na nsima ya koyoka yo moko kovandisa évangile kati na motema na yo kati na esika oyo ezalaki doute na motema na yo esika oyo ezalaki moi molili ozwi déjà lumière ovandisi conviction na yo mpe foi na yo en Jésus-Christ et à la parole de Dieu et nasima vie na yo kozala transformé et kozala modèle à travers ce que tu as reçu. Ce qui otangi biloko ezali biloko misato non seulement en parole mais avec pleine persuasion et vous avez vu notre façon de vivre. Évangile ezali kotalis non seulement en parole logos, non seulement logos mais avec pathos, avec conviction et regardez notre ethos. Tala botos na biso, tala ethos na biso ndenge tozali transformer. Conforcer vie chrétienne était. Vie chrétienne est koya à travers conviction na yo ndenge ozali kolanda nsango malamu. Yango wana Nzambe apesi était non seulement en parole, mais avec conviction. Et voici, nous sommes transformés de bomonaki. Ce qui est au kiti nase, attends, on a biso ezalakamo à mokuse. Ce qui est au kiti nase, on commence la transformation. Combien de fois vie na bango ba komi modèle. Mpe bato ya Thessalonique, babani kolanda modèle ya Paul, modèle ya vie asika. Mon frère, ma soeur, oyo ndeko nanga ozali kolanda. Ce qui évangile est transformé yote okozwa transformation à malamu te. Morale biloko mosusu morale ekoki kozala mais oyo nyonso wuti kati na morale na ba éducation ya famille ezali nyonso mabe te mais ekokoma nango na lola te mais oyo za kozwa à travers la parole de Dieu avec conviction avec foi en Christ nesika yango ezali na puissance mpe ekobongisa bomoi na yo lelo pe lobi. Merci mingi pona liloba ete tokoka kozwa maloba oyo na kilo mpe tokoka ntango yonso koyekola modèle ya kosala. Tomoni biloko misato
était non seulement la parole, mais avec conviction, et voici notre pratique. Donc, tomoni évangile, ndengeni ne kuiko kota na matoi, ndengeni ne kuiko transformer ngai, mpe na kuiko za na conviction kati na yango, mpe boko tambula na ngai kuiko za la conforme à travers l'évangile. Merci pour na liloba na nzambe o na tongo, tozongisi bino merci mingi, tobondela. Nzambe tata, merci pour na liloba na yo, oyo esunga kampie bongisaka, totiki ete ekoka ko yokisa maipai na bato ebele, mpe biso yonso tondima Biblia maloba na yo, biso yonso to se conformer na yango, to sa yango, mpe ete nzela efungwama mpona likolo, mpe awa na se bizaleli na biso ekoka kobonga. Obengi biso non seulement mpona koya koyoka, mais tondima yango mpe to se transformer kati na bomoi na biso. Yo lobaki ete aussi si kotika misala malamu mpona baoyo yonso basisi kondima. Ebongi ete baoyo bandimi basala misala malamu. Ezali yo otikaki Seigneur. Tete to forcer misala malamu na ndenge te bato bazomona ngai te, mais misala malamu eya ezala lokola fruit ya foi mpe fruit ya conviction epai na yo. To sengi yo na nkombo na Yesu Kristo. Amen. Bino boyebi tozali la Bible ouverte mpe plateau na biso boyebi horaire na yango ezali chaque jour na 6h15 tozali koleka à partir de 6h15 ba dimanche okozwa biso pe na 14h mardi mpe jeudi okozwa biso pe lisusu na 16h mais pona batongo kaka yonso bongo tika ete soki ozali na motuna soki ozali na préoccupation mosusu likolo ya Bible voilà tozali numéro na biso ezali kati na écran ozali komona 081 068 79 92 yango wana oyo ekoki bokoki kobenga ata na SMS ata kobenga nyonso ezali pona bino. Merci nzambe apambola liloba na ye. Mokili mulunge mokili pasi soka nde mokili peza na suka nango. Yopona nzela zela mibale na liboso na yo pona yo lingi zela mibale na liboso na yo zela mibale na liboso na yo moko ya kaka mosusu monene tosa mibale yepesa melio yopona moko zela mibale yopona nzela zela mibale na liboso na yo pona yo lingi zela mibale na liboso na yo zela mibale na liboso na yo Nzambe abengi yo na nzela moke kasi Satana abengi yo lokola zela mibale na liboso na yo yopona nzela zela mibale na liboso na yo pona yo lingi zela mibale na liboso na yo zela mibale na wana liboso na yo oyo ya moke ekotamboka Nzambe oyo ya monene na moka ya Satana moto tseko ezela mibale. Ndeko na ngai mokilo ekosa yo te po ekolangwa lokola mbaka elenge sepela na bolenge na yo kasi yeba ete lobi esambiselo ezali nzela mibale liboso na yo
ndeko na ngai pona yopona nzela nzela mibale na liboso na yo